yo muto sala fane ba jipa kitoko nengwa na Kongo za ministre na TV ya Denzulu Zitu Tele Banda TV ya Denzulu Zitu musabone ingeta yenge kino bambote na bandeko balandi toye lisusu liboso na bino pamba te tote boko za lelongo na milulu iye ote bongo koleka le 6 avril 2022 wapi oyo 101 ans badafu kimbanga telemaki pona kobikisa biso bayindo loposo na ye nde tozongeli bino lisusu bobo mesano pamba te ba réaction pe bongo mituna pe biano nde topesi lango bongo titre toye lisusu bongo kopesa biano na mituna bino botunaki bo manifestaki bozwaki ngonga na bino kokoma na lulengi nyonso bokomelaki ngeta toyambi pamba te bongo toza mama ba misusu bafingi ba misusu pe bon batie ba très bien ba misusu pe batuni ba mituna mais bozebele moye to kokako yanola bino nyonso ezati metoko essentiel plutôt pesa bongo biano matondo yambo bongo topesi aya matondo tataki ya likolo na se wapi oya kanisaki biso bayindo bana yambo tozala na loposo ya bokasi pe ya kitoko et puis apesi biso zolo ya munene oto pemaka librement tobimisa négatif ko tabo positif à grande quantité tata mokeli tozongisa makume pa na ye pena motinda mina biso fumuki mbangu oyo asala makambo mutu moko te asala na égalité to na niveau au fumuki mbanga salela massive to bongo bikamwa na bandi toza na lolendo wana makasi pe bongo apesi biso mabele oyo atondisi na nkita bomengo oyo apesi mabele nyonso te et puis apesi mondo cerveau ya makasi oyo atangisi mokili ye mutabandi science nyonso ebandi bon Afrique berceau humanité matondo na fumuki mbango ya kimpa vita balongo pe bakoko na biso ba vaillant combattant ba guerrier ba génie ba savant wapi oyo solo nyonso bongo euti pai na bango matondo mingi nde bongo tokoti na mutu ya likambo nengwa likambo ya mokolo ya lelo matondo mingi tozalaki bongo na thème nde tote koloba bobandi misala ya fumuki mbango totiango bongo le 9 ezalaki bongo un samedi kasi ba réaction na bino elekaki mwa mingi nde bongo toye ko pesa biano na mituna na bino matondo mingi yambo bongo toza na motuna moko ya ndeko milef pamba te be mission o tosalaki milulu ezalaki bongo diffusé to lexaki yango bongo na 3 chaînes epai ya Mbuta Luzitu na Telebanda epi bongo epai ya Mbuta Ngindu na Congo Promo nde tokozwa ba réaction nanu mingi ya ndeko na kati ya chaîne ya Mbuta Luzitu ye na kombo ya Langaba Antonio alobi nini pona ye donc atalisi ba préoccupation na ye alobi Kimbangisme a un problème, monsieur Ngunzati a un problème sérieux. Nous venons d'avoir un ennemi de la parole de Dieu. Wana ndeko, je passe à cause de la foi chrétienne, ça va passer na kanisa. Azape a na Portland, ndenge batalisi. Donc, il y a le biais Kimbangisme est un problème moko. Pe biso tatangu un problème sérieux. Genre, ba oti gozwa komo nato ennemi ya maloba ya Nzambe. Donc déjà pona ye ndeko wana maloba na Nzambe la parole de Dieu pona ye eza bongo la parole de la personne Christ Jésus. Yango ya libo maloba na Nzambe. Omoni nzoka ekoki komona mela bongo te na peuple oaza libre d'esprit. Peuple oaza riche en esprit. Akoki ko sala lecture wana te. Pamba te captivité
occidental l'air et qui bongo na cerveau na mémoire mutu na bongo nde esali ete etikali libela et mutu mosiko enrichir veut dire a commis sous plus esclave que ndenge baki ko esclavagiser omoni a commis plus mabe ndenge mabe o batikele lié pamba te batikele ya na cerveau et pas wapi commandement ya nzoto ezali nde pasi nzoka ba adage nyonso bakoko balobaki eza maloba ya nzambe pamba te ba adage nzo zongela biso au quotidien moni yango etikele ba référence oyo toza ko se référer nango mukolo na mukolo yango ndi maloba na nzambe mais ye azu maloba na nzambe oyo ezali na bible bakumbeli ye ba présenter yango lokolo maloba na nzambe pamba te yango ndi na base ya destruction ya humanité mobimba la bible moni na koyebisa ye boye soko ke na Chine pour kende Corée du Nord ba agence à voyage balobi ba peso lolenge ya kotambuze mukanda mo bateli ona balobi bali kotangelo ba élément oyo koki kozala nango tita okoki kozala nango pokota tant que touriste na Corée du Nord. Premier article liboso to mobeko yamba kotangela yo na lokasa wana ba ebisio okokende kuna bandimi okende mais première des choses okoko ma Bible te donc okota Bible na Corée du Nord te. Et voilà le Corée du Nord, on comprend le pays africain. Exact. Donc, Corée du Nord déjà, na ortasi, où azo vivre, na isolation, où azo vivre, aza mboka oyo, na ye moko amikokele li ko imposer idéologie na population na ye, et puis bongo baza ko évoluer bongo. Donc déjà, à commis grand, à un pays émergent, sur le plan armement, sur le plan social, et si, à matière, pas matière, sanctionner qui est à ce qui passe en haut. L'élo Afrique, totale, qui a ma Bible, tu as mis maloba yanzamba, toyambi. Et maloba yanzamba, normalement, il faut faire évoluer biso. L'engé peuple, il y a Europe, bango bakolo maloba yanzamba, tant l'engé baza évoluer, pas matière, maloba yanzamba, pour na bango, ils positif. Mais le temps maloba ya nzambe oyo basaki semblable bari koya nzoka ezaki maloba satana pamba te à la personne ya tolo balokola ya roi Léon Paul II ye aza politique mais azali lisusu lokola na partie mo spirituelle azo pesa commandation azo pesa commandement na ba missionnaire catholique oyo bongo bayaki na Congo po ba panza évangile mais yoka maloba oyo ayebisaki bango et bokumbela bango maloba ya nzambe te po bayebi déjà yango de leurs ancêtres bayebi ke tiwe zo kuma sa mutu bayesa ba mauvais actes mais boza na courage mon ya kokosa bango pour intérêt ya métropole et yango lelo ti lelo ba prêtre catholique blanc les bazongi et ba légué makambo wana batiki yango et pas ya ba prêtre catholique ya loposo moindo donc ils ont continué kaka bongo et donc ko kozala te maloba ya nzambe pona biso eza maloba ya mongunya pona biso ndeko atunaki motuna wana donc lelo na ngonga oyo tokomi so ezali maloba ya nzambe bayelaki biso il faut tokoma na niveau de vie moko na bango il faut tokoma na bolingo moko tolinga entre biso na biso ndenge bongo peuple wana oya kumbaki livre wana balingani bango na bango omoni solidarité ya Europe lelo eza bongo bokesana na Afrique enemna liboso za ndeko na ye et posa likambu bozala na boyike ekenda liboso te pamba te so bozami bale misato entre bango déjà ki jalousie koelana eza ko empêcher botambola mulai botambola bongo musika il faut ça likambu na yo moko batama po ezwa tombwa po boy kende liboso nzoka za misala ya satana ndeza ko sala bona mitema ya bato baza na vibration négative baza ko kantsaka mutu mabe jamais afanda kansa positif na ndeko za peni na ye moni donc eza misala ya satana et yango mukanda ya satana maloba yezo benga ya nzambe nze maloba ya satana pona biso donc toleki tokei na mutuna tokozwa nyeso penza te bandeko yo bafingaki matondo programme ezate pamba te mukonzi ya maloba ya nzambe ya ba pays ya Occident
to bongo to lobela ngo na lolenge kani maître ya Bible to auteur ya Bible ya Jésus yepe babenga Belzéboul ba finga pe na ndenge so ba fingelela mais jusqu'à preuve du contraire ba na choix tika bazonga epa mutu ba finga ki pamba te yeza kinzela solo pe bomoi na peuple wana ye atinda makin donc biso pe bo fingi matono po toza obon tozali yango bo fingi donc toza pe na maloba fumuki mbangu ndeza nzela ya bomoi tombwa pe longengo baindo donc bokozonga kaka donc eza problème temba ndeko ba encourager matono moka kozwa lipambola fumuki mbangu eza na bili pamba te bongo bo pesi bo kasi na bili na musika na ba encouragement na musala oto sala yango na ba difficulté nyonso na ba risque nyonso po sango lobika lo poso moindo e panzana yo kama na baindo nyonso matondo to koti na mituna mususu komela kibiso balobi tata ngunza ozolobela bongo tozongisa langue officielle to remplacer ngo na Kikongo na bingeta to ko remplacer te mais to kozongisa pamba te so to kozana langue officielle to maintenir lango bongo mais na ba nkota na biso nyonso to lobaka déjà na ba 4 langues nationales na biso mais to bimisa langue officielle na biso moko ezala oyo etambola na Congo pe bongo influence Afrique centrale nyonso pona nini pamba te to teklo malamu lingala eza ya biso kasi lingala yaki boko intervenir deuxième temps na longe kani pamba te a majorité ba militaire ba ki ya biso bandeko biso baindo na Équateur pamba te ba équatorien moi makasi mikuwa ezo kemba makasi na longengo bayambaka na ngonga mulai donc baza peuple oyo eza na bokasi na force physique babota makanango déjà vibration pe ya zamba elati bango bakasi nde bazaki a grande majorité na armée nde sali ete ba imposer lingala po mutasimbi pena mandoki ye aza ko imposer volonté na ye so abino pesa européen pamba te aza mandoki donc nde sali ke batu ni ba komi obligé bakoma bomoko na basoda na partie ya langue omoni nde lingala bongo etamboli ti ebimi kutu libanda ya Congo eza malamu mais nature na biso epai ba institution efandi na Kisasa vitrine miroir ya Congo nyonso eza ko vibrer na langue Congo bande oyo ba belisa bana bakibeka orokende pa ya mama tata o bana connaissance ya kosalisa bakotindo oluka ligorodo kasi okokende ko luke na kombo sur ligorodo penza te e ba biso kende luka benga ye mfumu donc nature wana sola ko komi côté moi ba maiza ba pembeni balé benga ka mfumu komona ye a manifester moni oko apena mungongo na ye bedi azondima donc nature wana ezoyoka na Kikongo nde tobaki ekozapena Kikongo ya makasi ya Kikongo te mais ekozala Kikongo tobaki Kikongo ya mbula matade Kikongo ya l'état oyo ba diluer yango ba lembisi yango poto koma bomona nature na biso e makanisi ya malamu ba oyo baza na bitenya nature wana pamba te tobaki na émission leki moto munda kufaka te donc baza na kati ya nature wana ba kwa ko inspirer biso to lingana entre nous to pesa na maboko et to koma bomoko lo lenge lelo oto mona ba peuple ukrainien pedi ba chanter dans tous les bords na bango ba si manduki pour défendre mabele na bango moni donc to sali part des choses ya Ukraine on veut dire ba lakisi patriotisme na bango nationalisme na bango mais biso nde bateki ya Congo mutu pena ndimi beda sombaka minduki na faiblesse armée na biso mal payé po tekela ba rebe o baza ko semer terreur ko boma bandeko ne moko po ye vi na vedi mbongo na ye vedi bo moineza malonga ya ye moko kaka abosani ba karama ezozela ya bosana loni mabe buka mabe omoni donc il faut to ningisa nature na biso ela mukapo ela tabiso nde boto zongisa langue Congo na banzi kotwana to pesi biano boso sur la biso malonga pona bomoko esengi bongo to se retrouver na fumuki mbangu e fumuki mbangu wana abandi na Congo central volonté ya mukila molima tata nzambe to lebela bongo ya père créateur lingeza la bongo pamba te
mokili ebandi na Congo. Na Congo, il y a espace géographique, mais ebandi, tout le blata bongo, donc ebandi, na langue Congo, ndem kota, n'sengi bongo za kota, o esangisa, to se retrouver biso nyonso, comme peuple moko, kobana na langue na biso, pe na sauveur na biso. Donc, na bandi biano, to pesi, ekokeli pena nanu bongo. Matono mingi toke, na mituna mususu, ekomeli biso, balobi, to kabola, ya César qui a César a dit ce qui est à dire. Te, wana ezala ki mateya ya mukonza bayuda Jésus azo la part des choses ya koloba ete César lokola l'état religion nzambe etikala te. Donc biso to kabola kite pamba te e kabani pete ningi to te koloba. Donc to respiritualiser. Jésus ngoli azo sala musala esenga mpa kwa tindika Pierre ki loba mbisi. Donc, même temps Pierre azaki bon apôtre, na kati ya lokola azo fonctionner na religion, même temps les sous yemo sous akesu koluka mbongo, pour foutre un pas à se conformer na loi à César. Donc, l'homme est tout dans lui. To ko ko kabolate. Tende to lobaki âme, esprit, corps de salimutu. Donc, biso roi azalaki politique pas spirituel. Pambate ndotoye agozwa ezala mokila molimo nzamba ko inspira ko lotisa ye pona bolamu ya population wana poza mutu donc commandement bana na mutu po nzoto ezala malamu. Donc faut respiritualiser ba secteur tout ya vie, tout dans aspect politique. Ce n'est pas tout le monde peut faire la politique. Politique eza pona ba éli veut dire batoyo bazo mona makambo différent na ba peuple oyase. Donc aza sous forme ya nkulu asa lokola divini asa lokola divin na bino, asa lokola nzambe mobimba nete na politique baza banzambe na bino nde bakufanda na politique na bino. Bazo mona makambo na bonzambe bazo balwa na kibonzambe po ekitela bino ekumba mapambo bien-être ya tout le monde. Mais lelo tout le monde o azuka maîtrise. Il y a langue, il y a Voltaire, il y a francophile, donc francophonie, donc la langue française et wana il y a comme politicien, pas mbata tangi mukanda muko songolo pakala, mais nature na yena nous a ko empêcher parce que zana nous égoïsme, zana nous na chacun pour soi Dieu pour tous. Mona muntu azaki na l'opposition monde donné à bien, a comme il y a politique, ba mo changer l'opposition. Donc azana na faiblesse, azana na ba manque belé, donc il faut ba kambaye. Donc, politique et salama, n'a baillé, un niveau spirituel élevé. Donc, il y a tout spiritualisé. Awa mboka otozali, pour la politique, il faut on les cas, na loge, il faut on les cas, na bonzambe, na bangote, na bosolo, na face B, na bango, faut la membre, il y a club, il y a obédience spirituelle moko. Et kuna, il y a maté au besoin, pour bima grand. Po elembone ele bakinge toza pena moko nzambe moko obotami oye et siko ozuma tikita ki bonzambe ko kozala leader politique. Donc baza ba n'importe qui te baza ba visionnaire mais di bazo e bato comme na elekoni et comme na étape nini et naza nani moni to basa makamba toute conscience mais biso to sa makambo par procréation toza ko adapter. Pour ne pas cela qui boye pose yango ko saleli boye omoni nde passe yango wana. Donc ndene totai bongo koloba. Donc il faut parti politique na biso to respectualiser yango veut dire religion africaine kimbangisme authentique et pesa mateya to tombola yango e ba koleka nete na politique bazala nanu ba o ba leki ba tangi na bonzambe yango to loba na première des choses nanu tolong la coucou ya religion na ba classe ya Congo to bana nkuna e ba remplacer sikoyo religion kimbangisme e bana kotanga na ba etelo nde ekosala biso to funga mamiso to funga matoyi to koma bongo bato ya miso mini poto mona oza mukila molimo to ya ko transcender to transposer yango to mema yango na mukila musuni pona bolamo
moni lelo Poutine awasa mambo parabi ke yende face pas azongisa Union soviétique ayebi oyazali moment na yende elaka et pesa mela bango ayebi oyazali OK kuna Xi Jinping na Chine ayebi oyazali donc ayebi ke il est prophète donc il faut akokisa na 100 ans ya parti communisme na bango et Chine comme bango puissance mondiale et azosala nyonso pour pedi bakokisa bakoma baza ba n'importe qui te bayebi o bango bazali moni même si aujourd'hui Marine Le Pen a le belo moko na dernièrement awa na le basisi premier tour na bango alors il faut to cesser na union européenne bongo koloba anglais pamba te Londres sabimi et to le bongo français na allemand pamba te bongo ndi bazo peser omoni donc baza banzambe na politique siko biso to ba homme charné to yango ba osala eloko veut dire ba osala makambo par émotion veut dire par précipitation programme moko ezali bana plan moko te ba olandelela ezate njoka ndoto oyo nkumu ya pharaon azwaka yango sa qui est prévision ya nzala oyo beteke bongo mokili elelo bo totande mokili ezokende religion africain futra fomuki mbangu aza ko averti koloba na état au Congo aza lelo et aza capable ya ko revaloriser mabele ne kaka rien que mabele ne kaka ya kolo na betandi 80 millions ya terre arabe ne bango to baloba donc ce ka tsekaka bilona lelo nenge professeur lobaki ba oluka misale pa na biso ba kolukango pole bango ba okene ba bombe nucléaire mabele robeba ba reproduire te et mundele pena ba koluka musala na Congo ce qui biso to loni lelo en grande quantité tout le monde a nga sala comme un journaliste tout le monde a sala politique donc tout le monde veut faire ndenge mutnyeso azako sala il faut l'état za mutu a orienter batu mingi pamba te pas te okende pas ezali omoni donc toyana bakonzi ya l'état oyo bongo bakabwani na molimo or il faut to kambama ndenge bakoko na biso bakambama kende bongo tolobaki na émission euti koloba anémisme le ba moni biso babi peuple oyo tokuti ancien royaume Congo ya empire Congo tout ce qu'il fait asa le samba osenga permission na nature pamba te toyebaki te même potaka pont eleka il faut senga pamba te ma eza mokili mobimba eza na kati wana omoni pamba te yo mutu kati no pe oza na mai le comme na suka na ya vie physique ne ba kotia na lilita mai no rekita ekende wapi e ko traverser banzela na saison ne balé na bino donc bolimbisi et ezongi na no donc bazali batu oyo politique baza ba n'importe qui te bolimbisi donc baza eza bongo kozalila biso bongo ngonga pena ekoki na bandi bay oba sosola biso bakozanga te bakozala pi ba mataka nombre ba manifestaka poto bikisa Congo pe Afrique eza na automatisme moté ekia ko salama mbamba tanta na traitement des douanes se changer te même nzamba sa mukili bongo te balobi 7e juillet c'est reposé donc nzamba dépasser énergie après dépassement énergie ndé alembi apemi a reposer donc opema pena pemaka et mutupe na image ya nzamba akolanda processus wana ma tondo na banzi kutona bobo sosoli ezali tozui montango kokende mulai eza bongo bituna pe biano na banzi question moko ekomeli biso babi papa zoya tetango nzo lobi nini ngeta kamba loba ekozanga te to loba kaka papa koya ngeta so koya po azwa christianisme ne koli bakumbaka azonga nango na Vatican matondo ingeta mokakozwa et sika koya lisusu po je veux dire ba chaîne oyo efungamaki akanga susu bana baindo ne wapi oyo toko sengelela ye mvula mais mvula ngo ya mai ya moto ingeta bana na ye na Ukraine na Russie
bana na ye aza autorité spirituelle religieuse akoki te même côté kimia na bana ya loposo na ye pamba te bango tu baza na religion abrahamique ko na bango moko Abraham. Donc nini na koya koluka bolamu na Congo toloba nini troisième cathédrale la plus grande oyo apetongami na Goma basi ya bankumu to ya nkumu na biso ya kala Mbuta Kabange atongeli azotonga sopesili donc eza ya munene atongeli catholique eza mapasi pamba te tata mokeli ba principe ya nature ezo kopekisa biso maloba ya chambre et na salon ya salon ekende libanda. Donc il faut biteni wana nyonso eza na tina makasi mais tokoloba nini na oyo esengeli bongo toloba so boto lobi eza malamu eza mabe donc eza malamu te nanu kotonga nanu église cathédrale fortune wana ko engageango na foi chrétienne na catholicisme oyo eza élément destructif na vie ya humanité te tokoki te. Donc kotonga église ne ba forme nango nyonso eza ko validité ko kata maboko ya bakoko na biso eza oza ko validité ko crédibiliser la traite négrière, la vente d'hommes. C'est l'église catholique en tête yemutu a organisé a manipulé ba traite wana esala ba vente wana esala ba administratif nyonso ba yaka ba na foi chrétienne ba ki ba mindele ya catholique bango nyonso tous les colons et tout bossanate civilisation ya Europe et salami na catholique na la foi chrétienne na christianisme. Donc et ko peser lobby et pas ya pebelinga bokoma na acte ya kotonga iloko ya bongo et milimo makila ya bakoko na biso et côté la mekoganga justice et ko peser ko benda bien na se sengélité botonga iloko ya bongo na honneur ya catholique honneur à Jésus waza mubomi bana ya fumu kimbangu. Donc toloba pena boye pamba te ce qui peut au piololité boyeba te ke ndeka za na nzete tika to piola po ba ki ndeki za na nzete okoyeba chaku na ko piolola na ye na bandi moma to komi toza na ya kimpa vita oza référence ya ba mama ya Congo pe Afrique na âge ya 22 ans andimi ko pesa bomoi na ye et abateli mwana na ye baboyi ba catholique baboyi bazwi même mwana ni batumbi pie na mwana na mukongo ta acte wana Bernard de Gallo na de Lic. Donc ba catholique wana batu même pas mawa batumbi mutu mobimba lenge mwasi mobimba pona sango kaka ya bola makumeli bandeko na ye batumbi et ce qui to sala la acte oyo Mbuta Kabanga salaki ya ko baptiser même avion na komba ya kimpa vita elokumu ce qui to tika to kendi na kotonga ba édifice ya makasi na honneur ya catholique et milimo ya Congo ekozala contre biso. Donc ngonge koki ba mama na biso bazui libaku ya kozala pembeni ya bankumu pamba te elembo na bango nde epusi bango pembeni ya ba grand homme wana ya banzambe wana ya politique. Donc te ba rôle na biso ezali ya kotomla bongo bo mama banengwa oyo ba mama o basaki makambo ba batelaki bo mama na bandi bongo na baindo bazali mama mafuta zali kakalula bazali baza ebele totombola bango wa to dresser bona mama nyaki waza mama basala makasi même ba ONG ba pesa même komba ba mama na biso wana baluka même ba histoire ya Congo et Afrique centrale Afrique ba mama o ba vibra ki na positivité ba baptiser ba pesa ba kombo ya ba action o ba so sala
ezabo lipamboli liboso na bango pe sima na bango. Maman na biso nkumu disons nkumu a été kotika ebonga maman Olive maman na biso lembe to benga bongo na kiboyindo ingeta lo lengese moko na jamais tard. Donc na le silité na ne comme officiellement te longola na maboko ya bamupe. Si c'est pour un terrain politique pour mes atteindre ceux qui ont en face ben nango créer prudence et ça entièrement catholique ingeta pambate tout acte posé dans le monde physique a un impact spirituel tout acte. Donc lelo bilaka ko ikozala kasi si kama soki to ya mabe eleki ezape ko tout fait bilaka et kokisama moni de to taki bongo nengwa ki atondo babimisaki ba paya nyos batikaki mobali na ye. Donc lelo oyo elema mobali ko vibrer na positif ya mwasi ko pe kozwa kokoso na négatif ya mwasi na banzi na qualité ya kingunza oyo toza ko lobelela ipai tozo kende soki konga zo jouer vocation na été imposition ekoya pour Congo azwa éveil a jouer rôle na ye ekoya na bo petete na sous-qualité ezala bololo ipai pe ekobimelela muta ko empêcher nga kozala te mpepe wana ezala makasi ekopikola banzete mais batola ndaku ekokima to éviter mon pepe wana parce que muta ko maîtriser ngo akozala te matono mingi na banzi to pesi biano to loba nini poto sukisa ba nyonso oyo bazo manifester négativement wana droit na bino pambate maloba oyo eza penza lolenge moko mutalie pilipili moloni pilipili otunete so pilipili eza makasi otelaka na monoko. Donc ne bo réagir déjà et lobi te pilipili wana eza makasi matono mitoko ba sala tata toza bongo mama mwana ata sui tolo ya mama to bongo libela mama akochimola libulu te po akunda mwana pasi ni kaka kibo mama akokoba kaka mwambata mukie po ayebisa mwana esali pasi tika ya toluka mapambo lipamba titosa musala po na biso te loin de là ya koluka base ndenge bozokoma loin de là ya koyebana et loin de là ya nyonso eza po vocation elembo il faut to sala po to éveiller bilenge pambate ngonga nango ngeza na makambo na makambo ya ngonga nango ngonga ekoki ya kotela mabomoko ya bana ya Congo pe Afrika po to bikisa le poso na biso na banzi to lobaki yango moyindo na libanda kufaka chaque jour lelo na mboto za na États-Unis subiso pasi po siko congolais ba otiko bomaye. Donc chaque jour la race noire a kufaka yanto bibongo nani ya kotelama parti politique epekisa ba massacre wana wesala makana libanda ya continent yanto bi photo to fédérer Afrique to kwa makasi poto protéger ba compatriotes libanda il faut to zonga et bana baindo mabeli na biso Afrique to kene boko luka pa to za ko lukelela to batela bomo na biso poto zongisa makabo mtoki na biso na Afrique matondo mingi to zeli ba réaction na bino bobo mesano mituna pepiano botika na kimia tata ngonga ikoki ingeta ngonga ikoki lokumu na fumu kimbangu mkolo ngonga basali ya ngonga batele misingonga mukakozwa na bana baindo oyo balamuki matondo Banda TV ya Denzulu Zitu busabone yeye pour la tête au sabon le sabone kwene mono sabone kwama eno gogo lo sabone kwene go malutali